Bonjour, bonsoir à chers abonnés et chers internautes. Maïkoba, Tori, Congo, Découvert, les macabres. Vous avez la maïe ou chèque, chauffe à la patrouille. En tout cas, on a eu des émissions de Sika et le bout de la Mboka. Balobi na elubu ya mboka na Shaki Shofa la patrona azawa na votre humble servante ya Shaki Shofa la patrona na na émission ya Sika boya baba masive ma awi na pesi merci na ngai na mama Mario Bokazie moi le sina ka toujours la pene pene ya mama ta l'espace la pesi na ko papa na zaisa na merci na ma na papa Justin Bokazie en gambe ya la sakata na lubi Pourquoi pas na kalolimbaka pati beto ya ba cameraman pourquoi pas na pesa mboti na ngana magi bokungu mwana mongo balobi bala mongo yo kelengi ah oui na lobi na lingi bino ya mingi Congo Découverte TV balobi oya wana Congo sika pe mboko découverte ya so oyo ezala ki ya kobata ma ezala na Congo Découverte je sens beaucoup abonnez-vous massivement à ne pas rater check.